Mabala na bango bazalaka bango mibale. Soki mobali abimi, ça veut dire aza bien te. Soki mwasi abimi, ça veut dire avandi kuna bien te. Opportuniste, kanga opportunité na yo. Cindy azala ye opportuniste. Modèle bozo succès mwasi ya bato. Ngai navandaki kaka, nazotala kaka, nazotala kaka bango. Nalobi: est ce que bozocomprendre makambo nini bozoloba wana? Cindy awuti na ye bisika awuti kuna, kulu matope wana kaka lolenge toyebi bamusicien chrétien bazoyembisa mwana bato gratuit, azwa eloko te. Akomi epa mopa, mopa aluli ye. Basala mpe bamariage na bango coutumier depuis kala. Alia aza kuna. Est ce que Cindy asalaka rencontre na basalaka lien na nani na nani wana alo, Cindy, est ce que asalaka fidélité na Alia? Asalaka fidélité te, basejuraka fidélité. Eza Kofi Olomide nde fe bolokota. Cindy aza opportuniste, bandeko. Eza neti business. Toyeba mpenza moto aza millionnaire boye, akoti business moko boye, badodi ye, akomi pauvre. Bato wana baopportuniste, eza neti bato bazalaka na nani.